Bible sola baboyi moto oyo azali intelligent eza moto alukaka nzambe. Papa a imposé encore la main. J'ai prié, après je suis parti. Le vendredi, lorsque nous sommes venus ici, après avoir prié, j'ai commencé à imposer les mains pour les gens. Dieu avait délivré beaucoup de gens le vendredi. Le caméraman Dadi s'est donné, mais comment ces choses se font? Et aussi pour la maman, je l'ai imposé la main. La puissance du Seigneur l'a saisi. Maman était tombée. Les esprits mauvais sont sortis. Et ils ont commencé à parler. Les gens de là où elles vont, les gens de la parcelle où elle habite, les gens de la famille de son mari, les gens de sa propre famille, s'ils se sont réunis, ils ont dit pour elle, du moins que nous devons toujours la les dimanches pour la famille, c'était déjà l'accomplissement de leur mission. Mais comme elle était assise, je ne pas permis que cela arrive dans sa vie. De ces gens-là, ils avaient fait beaucoup de choses sur elle. Nous l'avons délivrée. Maman elle s'est regardée. Maman est à mon bord. Maman est devant l'assemblée. Maman peut prendre le micro. Il va expliquer les gens la manière dont je et comment Jésus peut guérir. Amen, Église. Amen. Donc le lenga okumisa nzambe nazomona te na banda wapi na suka wapi po ezolekela na kaka bandeko na ngai tambalomake soki l'église ekoki nakosana même ke baliaka nakosana même mwana mpona nini nayaka ke église bandeko na ngai nauti okutana makambo minene oyo diable abongisaki mais aza kaka lesheki. Bandeko na ngai nateka na Pascal bandeko bayebi nateka nguba na Pascal makambo elandinga ya kolanda nazokende mwa mokuse un certain samedi avant dimanche navandi na wenze nakeli nateka nasomba biloko vendredi tokutana na kusomi biloko ayisinga lobi na tongo yaka tanga na zate bimisa biloko na ye na tongo samedi na bimisa biloko so na koti na depo motema eboyi na bibi libanda motema eboyi nazongi na kati to nazomona ka eloko moko ezosimba te bandeko nazangi kimia na ebisi porteur bimisela na saki tela na libanda kaka bimisela na saki na telemi na tali saki ngabite saki oso na teka ono boma mbongo alors na boy perte na telemi sika saki na basta yako za saki zo tsala depo pasta boy na vandi na tie basta na nga na tie kiyungulu na tie biloko na tekelaka na bandika kokumisa nzambe nazokumisa nzambe donc mtemeti na nga kana yeba nzambe jinga ngai kolobo bangai Yesu na molu na yo kufela kingai na makila na yo petola ngai Yesu kolo donc nzembo wana se répéter mama moka teka na weta ye ayambi nzembo nga d'après nga na kataki mama wana sepe na nzembo nazo yemba or kazaki na mission mususu na yembi nzembo na silisi mo batange bana bi pasta yako komuke kutombola saki pasta tombola saki akoti na depo bande kuna kei na vanda place nga la vanda mama bite nazo bomisa biloko espace ezati na yepa depo na toto seka na za bien pour la ngai na nda bien problème te na vandi kala minute akotanga to bapazo bete lisolo siko kaka beti lisolo wana na yoki no kwa mutu bachubi mbeli na motema tu na krienzamba walesa na kuwe na se tang na kuwe kuzina nga ba kuzina nga bato teka na bomba nyolela batu ba mama wenzi ba yeto ka pena wenzi intercession sala maka mbala liboso na monango ba mama wenzi ba ye basangani bando bondela nzambe kotika mamoyo te nzambe batu balonga te nzambe ba mama wenzi bazo sambela ngana
yoka bango musika mais moyena ya mbezate na kei na intercéder na motema na lobi nzamba walesa kotika ngai te bato ebele batala ka walesa balobi ke walesa za mutabakisi mais nzambe ngala ndi kuya walesa kuya nzambe na mona na mokili mumba ba ta walesa aza nzambe ya solo bande ko kam na lobi bongo na sentir force mu peyelinga batoto ke l'hôpital ngala bité mutambe mangana hôpital te nzambo ngala sambelaka nzamba walesa asabikisi ngai okombola kaka botanga na kati batombolinga bakoti nga na kati mbule badai kobeta ndako ngo batie miziki nazokoka te na biso bango te bobenga bana na nga na ndako baya kozwanga kusini na nga moko azwinga tobimi libanda twande okende eloko ekamusaki nga balobi ntango biso tolongwe 2 minutes après semeki na nga remplacer kokota kakota mbango wapi masele bato abi o nini problème nini o masele aza wapi te azongi na enda o azonga ndako pwani ye akoteka to azonga ndako bawabi te aza na biloko akoteka te aboni ke mbula ebeta omwa azonga nakela ane pona te akoki kozonga ndako pwani akei abatami aye kozonga deuxième fois akeli so abatami troisième fois bamama weti bakangela babi o yo oza na mission na mama sele to ndenge nini asa azongi na enda asa libre akozonga ake kolala pongi o malamu nakei kaka malamu ntango na ye après baju bayebisinanga baeshuwaki déjà naye kozonga ndako le dimanche na ye na église naye koboya awa na église en tout cas nzambe asalelaki ngai ya minene mpe kokota priere asinonga bi silo oyo nakobandango ebandeli ntina suka mombongo zelanga makambo nyonso bozelanga o rendez-vous nakokende te boso nakei ere koleka nga mpona participe na priere nabandaki te le premier jour ntina suka bandeko tozalaka na confiance ya basali ya nzambe tozalaka na confiance ya nzambe oyo akosaka te nzambe atikalaka na nyongo ya mutu te omweta papa alobaka boyamba ndeko kozala distrait te yamba nayebi te soki nga naki distrait nga ndeko na bino ere nde naza na mboke nayebi te so bachinois to moke nini bandeko naye komona ya minene papa dani na ntango nakoyaka liboso ayebisa nga oyo osala priere ya 2 jours bandeko na nga bonimisa nga na negligaki mwa moke nawelaki kaka kokende koteka sikoyo ntango priere silo esili toye priere ya mercredi nazaki mpe bien na ye priere tosambeli prophète Timothée ntango abandi kosakola ye liboso na nga sakoli mutu ya liboso ayeba na nga lobi mama nde bozomona mama oyo azalaki deja mutu akokufa bokomona ye lelo boye te nde sa akufaki soki azalaki na bisika oyo te nde sa akufaki mais nzambe azali awa nzambe abikisi mama oyo abandi kosakola naokaki pasi makasi azokeli meme liloba pa dani alobaki na nga fosala 2 jours na priere ngabi oui effectivement fona sala 2 jours mpona mona ekomi réalité bandeko nake na ndako nayebisi papa ngabi papa lelo eza mbeke lilobi jeudi nga naolala na église vendredi naolala na église papa premier jour alobi nange eloko te akei mosala ntango aye kozonga na panga mpe natikali le jeudi wana nabongami nasokoli nasimaka nyonso bebe nanga suka azoloba nanga mama ere ekoki kende ozokende distance nga bia nazokende papa ongapindi ozoke aoke wana abi azoke priere babengaki l'église yo outi 5 jours oba bapriere makasi 5 jours wana eleki oka boyo biki te delo suka problème en tout cas yo peut-être ça m'a mpona yo za porte malheur à vie nanga ntango azoloba nanga malobana esalinga mpasi na telemi pena na baluki na tali nangi na yamba mutembe ezoboya nangi na yamba mutembe ezoboya ngabi papa yo bike bitumbanga nazokunda bitumbanga lelo nazokufeza bitumba na yo mpona nini ondimanga nzambe te ti lelo nzambe abikiso na paradiso ndimi ye te nzambe wana nga nazalaki tatikali asaleli makambo ya minene ozondimaka te soki oza mvi mpona nzambe awalesi papa mpona yeba loko asambelaka nete namona kome eza normal alobi ni n'importe quoi alobi asilika kopesanga fongola chambre ndenge ozokende église soki lobi na mpona na ndako na nga te boye na boye alobi ebele nga mpona ye nakomprenaki ke nga diable ampeshe nga nakende église te me ngai nakotika mpe nzambe te naye nayebisi badani alobi bon nkona opesa yo nzela ebongoya bandeko vendredi nayebi priere ya délivrance so nangi nakende motema eboyi so nangi nakende motema eboyi mama kasi abalozi ya papa basole na papa nangi nakende apesali mpe nazwisaki nangi nakende nga mpo nakezwa loboko monene nayeba papa te mama na yo lisusu nga bie papa lobaka liloba moko ngai nabimalaki papa sambeli mpona ngai kende sa papa mpona nga bameli papa nakei butu ya vendredi wana nalali mwana nanga bengi ngalo lobi na tongo na neve fo yana maluku to
kotana na yo yakana mikanda basengaki ngadi sava no ya ndo minatongo butu vendredi bandeko diable arise na butu wana na koti na ndaku na koti na lala na solota na zoka bato ebele bazoswa na libanda bato bazodisite bato bele mondeli bato na banalité na ye ponga na kote kitani bosu na ye na fongoli porte ndako na tali libanda mutazati me na zoka kama kelele bato bazoswa na libanda na zoki na kata ndako tamu na zoki eza singa kinya na zoka moka na kinya na lamuki na tali iner na pour inero ba mamu banalité na fongoli porte na ye na tali rien mutazati me na zoyo kama kelele moko impossible na zoki na ndako na kangi porte na na olala na salon na kota na chambre na bosa ni na tiki mwana na salon na koti na chambre na ke kolala tangu na koti na chambre na lali na ko ka pe kolala te donc ba nga ka yo sala ngai na so na meki na bondela mutu be to simbati na so na ka kimia na biti be to simbati pona na ni kala mtsambali sa bomba ngai tuma bili kuyamba kotika ngai te bato ndela nga bitu ba o ndela nga bitu kunge yibinga na kina lali mona olo tabali sanga lamuka otiki fenêtre bolele bato kota na fenêtre na senga tombola mutu ko bongi na kitili susu na bonga mapeso ya te bolebuka deuxième fois susu na ki lamuka otiki fenêtre bolele na senga tombola mutu rien na kitili troisième fois ndeta na yoki ka lamuka bato tonga na kata na futuki mbala moko na bimi na salon na kena na se soulager tant na se soulager na silisi na bimi na salon na te na salon na ota bato bakote na tala fenêtre effectivement la boulé na matisko na diva na kei na kangi fenêtre dans la kangi fenêtre na lo baye tala la salon na bine divi to la ki porte fenêtre boulé fallait ko kanga ndak so otikani dans na ebi Cécilie na kiti na diva pona zonga sko kiti ala ki ona ko vanda bande na yo vertige na ka ki lobby donc on se fait 3 to na moni ndak meso ba la bidivi ndak meso ba tanga na ko kati yela nga vase na sante azuni nga vase ena mona meka ko sanda bona ko kati bande na meka lisugo na ko kiti na boy kasu na so dana ngai moko na bani na kiti na lokole la ko chalele ka kila ko ketu ma moto ela ko ya sima pona meza na meka ko bele na nzambe na ko kiti na binzamba lola bomba ngai ka nzamba kuyamba kotika ngate bitumboyo na moneza lisu ya niveau na ngate kolo kota bitumboyo na tali ko fata papa na mire na bondeli nzamba walesa kota likamuna ngai nzamba walesa kotika ngai te na ebike ba ndoki nyos ba doya na ndaku nanga bakima pona ta foto mo mundu na kata ndako kolo kotika ngai te tangu na solo bandengu wana makasi bandoli silanga nzote bandoli na ebisi moter benge Esther na mama pona ni Esther ala ngabi benge la Esther azo yokati azo pe occupé asimba simangala na deuxième fois troisième fois la gangeli bande pona na kama be benge la Esther zokate bana kana solo banal akia benge la Esther ayi bande ko tango Esther ko mi pembeni na ngala tani mwana na lobina munoko ngabe na lobaki ngai moko na boko la mwana na ngata kokola mutu muswabo ko la ngai yete nzambalola kotika ngai te bande kuna yoki makase sili na lembi na vandi na kiti na kumotala bana na leli bandeko na leli na ipsi nzambe otenga wapi me kola kisabana nzela lo sambo bandeko nange za malamu tango Esther na simbie loboko Esther abi na ngai mama nini na kokolo bate na zotala mwana na zolo bate na nina simbe dese loboko Esther asomi simalabi te na kombo na Yesu mama yoko kufa te mama ko témoigner munena nzambe kotika biso te nzambe kotika biso na spirituel na yena yana eba ko sambela babelela nzambe la somo na deba na ngaba zo sambela nengai makasa ko fonga moko esate na sotala ba mona mo lokana okina ndoto après oyo alobi ayebisi alobi na moni mama bateke na kata nazoyoka bango me mwaina lo bana bango esante olobi lokoko moko ekanginga makasi na mbongo malobekei nzote zolemba nga na miniti nazokende na otala kamba na nakomi kolela oyo mobali abimili banda bango nyonso basangani bazosambela nazotala bana bakosala priere autorité nazolela na binzambe wana na motema na okesede nzambe kotika ngai te bandeko na ngai na miniti ezaka lokola filme mutu akufaka ezaka lokola filme bandeko nazomona lokola filme ezosalama me barealité
après malobe silinga na monoko nazokoka lisuku koloba te nazolingana te nayebi pete conscience ekei na ndenge babimisa ngai na ndenge bazwa soki mutuka soki moto nayebi te ti baya na nga l'église eloko moko te bade kosala après un moment donné naye komona lokola nde tozalaka kozolota nazomona nazolota balandi ebele balandi ebele batele bisiko moye bakota na kati eza te namoni mutu moko akotaki ye ase nkambe avimba asali neti lolendo tangalinga kota basimbi ye boye azonga nsima ya boye amina kokota akoti alandi bamama mibale bavandaki place oyo bazokanga foto nayebisi nango te wana baloba eza te mela pekisi bango na monoko ngai kokanga foto te mpo bazwi appareil ekamba na soka bozoli appareil wana yendakanga foto napekisi bango bite kokanga foto te nazoloba te mene naosalaka basini nayebi te bamama boye nazoyeba bango lisu te napekisi bokanga foto te bamama batiki bandeko ndenge papa yaki kosambela mpona nga naye komona na suka namoni naza na kati ya libulu ya molai na kati ya libulu ya molai s'il vous plaît na kati ya libulu wana batienga na kati makolo na nga mibale bakangi yango basinga bakangi yango na pepa monene bakangi makolo wana loboko moko ekangai ngai na kingo do nazomeka naloba me makasi ya koloba eza te conscience eza te nayebi pete so nakomaki na eta nini bango bato anakomona nga kali mais ntango sikoyo na kati ya libulu wana nde nazalaki moyepa kosambela biso eza te naye komona papa walesa telemi bandeko moni grandeur ya témoignage eza mutu avivre yango nde mutu amonaka baréalité ya makambo yo bazoloba nazomona lokola baje mais wana azoloba na bino eza baréalité bandeko namoni papa walesa ye atelemi namoni papa bili atelemi papa bili aza na ngambo ya libulu papa walesa aza na ngambo oyo papa walesa akotisi nzete ntango akoti nzete alobi na nga ntango na yo nano ekoki te ntango na yo ekoki te ozanga na makambo ebele akosala azwi nzete wana omoni ema ndenge ekangamaka na libende nzete wana lokola nangi na makasi akosimba te azwi nzete atenga lokola ema tana yoki nzete wana ekangi ngai bandeko na badi omata ntango na mati natali na se namoni basinga etikali na se namati likolo ntango na mati nakomi likolo namoni bato bazoyemba bato bazotanga me nzembo nga nakangaki na militana ntango na mati nayoki bazoyemba nzembo oyo nzembo wana mpe nayebangango makasi lesambi yo nde avoka na ngai ye yesu sikoyo bato bazoyembaka nzembo wana ebela bato ngata na mati nokesembo nga bya nzembo na lingango kasi nayebi koyembango te nde omonanga na sotaka bandeko batiki ngai te moni makolo ndenge na bikaka bongo makolo nanga etikali ngai ya kolenga ata nazotambola naokokolata talo te nazolenga kaka so nalati omonaka lipapa pepele me na nzoto boye aloba ezongi nakomi bien conscience ezongi makambo nyonso bien oyeba lisusu te nayebisi bana biaya nzambe aza na bomoi nzambe atikalaka na nyongo ya mutu te nzambe atikalaka na nyongo ya mutu te yaya Acclamez très fort.